Hello, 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 ba bonsoir, ba bonjour, ça dépend ya heure oyo bandeko na nga bolandaka Mimi Selunga mwana bato ya Nzambe yeyo. Napesi bino bambote, nasepeli suku ya liboso na bino bandeko na nga mpo tosolola. Boyebi Mimi Selunga na bino alingaka kosolola, balobi fo kosolola, soki osololi te bakosolola yo bandeko, tosolola te mpo na nini? Yanga nde bandeko na ngai naye liboso na bino avant nanu na banda emission na ngai, napesi Nzambe alola merci ndenge abateli biso, ndenge aprotege biso kobanda butu mobimba, semaine mobimba, kutu kobanda lundi ti lelo dimanche. Nzambe alola abombi biso. Baoyo bakufi toyebaka yango. Motu moko na kati ya ndako ozolanda nga, soki olandi Mimi Selunga, yeba yango ndeko na nga, soki lelo oza na bomoi, eza te mpo yo olingaki, eza te mpo yo oza malamu mingi, eza te mpo yo oza santu, eza te mpo na yo soki osalaka bolamu oyo opesaka baoffrande ebele, badîme ebele, yango wana nde oza na bomoi. Yeba yango, oza na bomoi mpo nini? Nzambe nde moto alingi ozala na bomoi. Nzambe nde moto aza Nzambe, ye moto adesidaka na nyonso. Bandeko na nga, baoyo bakufi mpe bazalaki bato malamu, baoyo bakufi lelo mpe tolamukaki na bango, misusu bakutami na mokolo na lelo na heure oyo te, bazalaki mpe ta mosusu malamu koleka yo na ngai. Mais yo na ngai toza na bomoi, tokeba église, tozongi, topesa Nzambe alolo oyo merci. Bandeko na nga oyo nano okutana na chaîne ya mwana bato ya Nzambe te, Mimi Selunga, s'abonner, s'abonner, s'abonner na lombango. Awa nde baconseil ezalaka, awa baconseil mpe basujet na biso ya kitoko todevelopaka, mpo awa balobi donc mayele nde donc ya kovivre quoi. Tozozwa na baconseil, tozozwa na mateya pete. Boyebele, boyebele, Nzambe alola akopambola bino. Napesi baoyo anga nyonso bolandaka nga, Nzambe alola apambola bino, abomba bino na mabota, na mabala, na bafamille na bino mobimba. Bandeko, Nzambe azala na bino. Sans plus tarder, bandeko na ngai, nalingi nayeka na mwa lisolo na ngai, bandeko, ya kobetela bino vraiment oyo eloko esalamaki epai ya ndeko moko. Mbala mosusu, bandeko na nga, ndeko na biso azalaki na mobali na ye. Ndeko na biso afandaki na mobali na ye vraiment, mais mobali azalaki mwa ta moko boye libanda. Après mobali, ndenge azalaki mwa ta moko boye libanda, bandeko na nga, esalaki ke ndeko na biso, ntango ayoki mobali na ye azoya, esalaki ke ndeko na biso, ndenge ezalaka, biso basi toyokaka ebele, toza omoni ba, biso basi tozalaka na bamasolo ebele ebele ebele. Okomona boye motu mosusu: "O oh, mama Mimi Selunga, obeteli motu lisolo ya papa azoya, papa okóma dimanche wana." Sikoyo bacamarade na yo oya kaka: "Ah, mama Mimi Selunga, nde papa oya dimanche e, mama fa kuto kitoko ti, fa kuto propre, fa kuto bien makasi mpena." Mama, ndeko wana azalaki kosala na ye vie ya mabe te, azalaki kozwa mibali te, azalaki na ye normal kaka ndenge ngai na yo tozalaka na mabala na biso, toza normal. Mpo mwasi ya bakisi, nalobaka, aza mwasi moko anormal. Mwasi asimbelaka libala kisi aza mwasi anormal. Mwasi oyo azaki asalaka bichacha aza anormal, aza maladi na motu. Mwasi aza normal azalaka naturel. Mwasi aza normal aza naturel. Bandeko, lelo tozosola lisolo ya kisi na bolingo, lisolo ya bitiatia, mpo tozomona bato ebele bazobunga rumba, balingi bitiatia, balingi bakisi. Fo nakende pa papa boye, akanga nga nzoto, mpo papa soki ameki akende so epai mosusu te. Fo nalinga mobali, nasimba boye, natia eloko na lolemo. Yango nde eloko lelo toye kosolola. Toye kosolola mpona kosunga mwasi moko, mpona kosunga fille moko na eloko ekomelaki ndeko na biso. Ye mpe azolinga ata mosusu akende na bagauche droite, bandeko, mpo esunga bandeko na biso, mpo bato ebele baza na complexe, Complexe ezoboma bato ebele. Complexe ka ya kovivre boye te, mais complexe même na mabala ezali. Bandeko na nga, wana babenga yango complexe, complexe donc ya infériorité. Bandeko na nga, moto moko aza complexe, moto moko aza complexeuse nde ça dépend bino nde bato ya bafrançais. Makambo soki balobaka complexe na complexeuse, bino kaka nde boyeba ndenge nini bokoconjuguer yango, mpo biso awa tobetaka bandika na biso ya bafrançais. Donc oyo eleki eleki, etuti etuti, ozoki ozoki, olamuki. Donc biso tobeta yango, mpo biso mpena français mobulu, mais tolingi français awa. Bandeko, bozwa idée te. E bandeko na nga, ndeko na biso wana, mobali azalaki libanda. Ntango mobali azoya, ndenge ezalaka kaka, asololaki na père ye moko: "Ah, mobali nanga azoya boye na boye na boye." Abi: "E, mobali no azoya." Abi: "Bo obongisi?" Nabi: "Te, nabongisi na ngai kaka na kolambela ye." Na abi ee wana nanu te, apart nanu wana makambo ya kolamba, apart kolamba yo moko na fo bongisa nanu, fo lamba bakote kuna. Ndeko atuni e nalamba bakote kuna neti bakote nini? Abi e yo oyebaka te, oyebi no makambo te. Ndeko na biso nde moto abengaki nga, bandeko na nga, kutu ya kutu lisolo ya kala se tosolola yango kala, me nazwaka na nga temps ya kobeta yango te. Lelo telema namonaki liso eloko moko na Facebook, ekomeli ndeko moko akomi liboma mpona bakosimbasimba bakisi mpo kaka maintenir libala na ye. Bandeko, yango nde mpe esali ke na rappeler lisolo ndeso wana. Ndeko na ngai abi na ngai, mamimi beta mpona kopesa mpe bato ebele mayele. Yango na bi peke tika na profite na nde makambo namona ye na Facebook ya mwasi asimbi kisi mpona libala na ya tosolola yango. Bandeko, ndeko na biso abi e nzoto so bakanga nzoto so ndeni? Abi oui, fo okanga nzoto te, fo okanga nzoto. Eza nango kibonganga te, eza nango kisi te, eza nango kaka bokoko. Bokoko ndenge eza wana, omoni nde papa azoya nga na kolakisa nga nasalela yango mpo ye mpe ndeko wana alakisaka ndeko na biso mobali na azalaka kosala banzela, donc azalaka kosala na baprovince nde ezalaka baprovince, osalaka ata mosusu 2 mois, après oye ofandi so mwa 2 mois susu, après oke lisusu. Donc ezalaka bongo. Ndeko na biso wana mobali ne mpe azalaka kosala na bakompani moko ya bamodele na binga. Soki epai ya ye ndenge afandaka 2 mois na likolo kuna, mama nga nasalaka biloko yango toza ti abi yango tozali yango nde esimbaka nde abi ndeko pa abi ya kisi te. Abi no, eza nango kisi te, zela kaka mama na biso moko akoya awa, akoya kosomba yango. Mama biso akoya awa, ye moto atekela yanga biloko yango na kobenga yo. Bazalaka mpe bavoisine ka bacamarade, baza mpe bavoisine ya porte ya porte. Ndeko wana, ntango mama moko pa ye wana, mama wana sikoyo atekelaka ndeko na biso wana bakisi. Ntango aye kotekela ndeko na biso wana bakisi, bandeko na nga, voisine abengi ye, camarade na abengi ye. Ntango abengi ye, alobi ayebisi camarade na ye, ayebisi ye yaka. Aye, ntango aye, camarade mpe amoni mama wana na babiloko na ye ndeka bamama batangawisi ya baafrike batekaka. Aye wana, ntango aye koya na batangawisi na ye, mama wana mpe alobi, ayebisi eza ndeni? Abi te, oyo camarade na nga, mobali naza mosika, talaka afo akanga nzoto ndenge ezalaka. Ye mpe aozwa yango kaka baméthode moko kaka babongo kaka. Abi ah, problème te. Aye kosala bongo. Ntango aye kosala bongo, mama ngo ayebisi ah, mobali aza te. Abi eh, mama asali kome te, mobali nanga mpena aumeli na poto, donc banda akenda siko, akendaki kotanga, azozonga, banda atikanga, donc tosali mpena bambula ebele nanu tokutana suti. Abi eh, sikoyo yo ozozwa yabe ah, nga kutu makambo wana nasala na ngango te. Abi no, atosala yango te, me papa ntango akoya fo asentir mpo moni Angola eza ya kobeba, Luanda eza ya kobeba, basi ya basi ebele bakomakoma kaka na bamakambo oyo ozotika kaka papa boye. Soki ake kogoûter libanda, yebango yo kozanga ye. Ah, ye pabi eh, bo bazanga mobali te, mbadi tika kaka na meke eza ndeni. Kasi baye mpe kolakisa ye oyo ezali soki kanga soki nini, oyo eza soki papa soki nani, oyo eza soki mata kita, oyo eza soki nini tindika, oyo eza soki, donc bakombo oyo balakisaki ye wana, abandi kotuna basignification nango. Bongo tindika eza nini? Bongo kanga papa eza nini? Bongo soki loketo soki nini e soki nini nini eza nini? Baexpliquer ye. Ntango baexpliquer ye, ye ayaki kozwa moko bayebisaki ye atiaka na lolemo, na se ya lolemo. Soki papa aye kaka avant, so ayebi yaki papa déjà aye, ndenge ezalaka ke avant kokota na badepartement wana, ndenge ezalaka yo déjà avant déjà ba 3 heures du temps, donc il faut otia déjà eloko wana na se ya lolemo. Ndeko na biso mpe asimbi na bokebi, asimbi na bokebi. Oh, oyo bayebisaki atia na lolemo, atie. Oyo mpe bayebisaki atia mpe kote mpe kuna boyebi ka bamama, atiaki mpe na mashine na biso. Eloba mama Nunu Senga, atie na mashine, atie mpe oyo ya monoko. Papa mpe akomaka te, papa akomi. Ntango papa akomi mpe ezalaki bien, basololi nde ezalaka kaka en famille nanu, basololi, bandeko mosusu mpe bayebaki bazoya kotala papa boye boye boye. Ntango ekomaki nde siko na heure oyo ezaki heure ya bamikolo mpenza, match ebandaka, ndeko na biso mpe azalaki na eloko ne déjà asali lolemo, asaleli ndenge bayebisaki asalela. Bandeko na ngai, boyoka mwasi wana ndenge alingaki aperdre libala. Ndeko na biso alingaki aperdre libala na ye mokolo wana. Abi ndeko na nga beta lisolo esalamela nga po basi ebele toza ba complexe na kati ya mabala. Zala na yo yo ndenge mama Mimi Selunga ayebisaka ba ndeko, zala yo ndeko. Zala yo hein? Pourquoi olingi kozala yo te? Olingi kaka oyo, olingi kaka oyo osala bozongisa bolingi kaka kozala no yo te ndeko, zala na yo yo. Zala yo ndeko mama, ndeko papa, zala yo. Surtout makambo mingi eza na ba, ba mama. Ba papa kutu nayebi te, ba mama. Ba papa pe tokoma koyoka eh? Ba mata soki bakita soki basala nini soki ba, ba papa pe me ba mama nde tokeba. Tokeba bandeko, tokende na lisolo molo molo, boyoka makambo esamelaki ndeko na biso, bokoseka. Mama na biso aye kosala eloko bisalasala nde base ya sala sala zongisa boye asala boye abeta boye. Ntango asali yango bandeko na ngai, ekomi na R mpe ka ndenge ezalaka na RJ jour J, jour, jour J ezalaka bongo RJ ezalaka te. Soki RJ ezalaka te, ngai natie ekomi na RJ. Ntango ekomi na RJ wana bandeko na nga, papa ndenge ezalaka kaka aye, ndenge ezalaka kaka intimité ka ebanda na ndenge ka ya minoko. Papa yoki solo moko lokola ya nie bandeko, bolimbisa nga solo. Oui bandeko na nga, eye kosala bongo sikoyo ndeko na biso aye komona ke papa sikoyo ameka kaka boye bakoteka ya ayoki gaz ya mabe bandeko, papa ayoki gaz. Ndeko mpe sikoyo omoni yo moko oyebi ti, yo moko oyebi ke nasalaki eloko boye. Obanda olandela pe ba poso ya papa, obanda olandela pe olandela pe papa, azosepela obe azosepela te. Ye tellement ayebaki ke ye asalaki eloko moko wana, azolandela landela papa ntango ameki boye, papa atiaka, asali lokola stop moko boye, pardon bandeko, asali lokola mwa stop, papa stoppe. Ntango papa stoppe, bakontinue kaka ndenge ezalaka, me kota monoko papa olingo touche su te, abombi mpe alingi na koloba te, atiaka eleki. Eye koleka boye bandeko na nga, ntango bakomi lisusu na departement pena ndenge ezalaka pena toyebi ndenge elekelaka bandeko. Awa tozala na biso bato ya kolobaka te ke oyo soki toza biso bato ya tabu, toza biso bato ya sans tabu pena te. Po soki mpe sans tabu tokoya na biso na ndenge kaka ya koteya. Mais omoni ke bato mosusu ekomaki oteye boye donc, mais balobi na ndenge ya malamu, na ndenge ya koteya, bokoki koya koteya yango. Mais biso toyebi ke toza ba mama, tozo comprendre oyo mama Mimi azoloba. Ntango ekomi sikoyo na aire mpenza propre ya département, papa meka boye, bebe akosa, bebe akosa eloko te, papa meka boye eloko te, papa meka boye eloko te, bebe bebe kutu ko eleka ata malamu. Bato basalaka makambo mabe wana tomona ko asalaki do ya ye mpenza, bebe akosa. Papa api me nini boye o te, eza ka omoni temps otikanga awa na ndenge owumelaki, peut-être peut-être yango esali boye, mais c'est bon. Abi oh papa meka do, papa atoki eloko te, papa atoki. Mais yo problème nini nazomona nde nazosepela te na monoko no deja nayoki solo ya mabe. Na monoko no nayoki solo ya mabe, okanga solo ya mabe su mpo ani solo ya mabe su na nde nini te, na nanga solo ya mabe te mpo na nini solo ya mabe. Abi oui nayoki osolo ya mabe, ye otakisengi okende kobrose. Ndeko mwasi abi oh, otina nake kobrose na te, nayoki osolo ya mabe. Akomi so na département eloko te papa, donc abi non, fo oyebisa nga vérité. So oyebisi nga vérité te, ekosimba te, mpo nga mo nayebi yo, nayebi nde natika yo, malgré natika yo batemps, mais nayebi mpe ke oza mpe te ke o bebe bebe ya sika soki moseka non, meme kutu moseka ezalaka boye mpe te, eza nini. Papa ye mabe abi soko explike nga te esimba te, mpona mo lokola oza okomi na baje ya mabe, fo explike nga. Ndeko na biso azanga ye mayele, azangaki ndenge aloba, amonaki so eloko asala te, aexplikaki papa. Azalaki direct alobi te limbisa nga mobali na nga nga kutu banda na otika nga eloko moko malonga nasala te o boye nasala boye nayebi te kaka nde kaka nde tozalaka kaka ba camarade voisine oyo nde ayaki kolakisa nga ba biloko moko ayebisaki nga explikaki ngai soki nasali boye nasali boye nazongisi boye esala bien eza kaka na sens kaka ya kobakisa kaka mwa pilipili kaka na sens kaka kobakisa kaka mwa mungwa esala nga kitoko yango nasalaki na nga me na ndenga mabe tabi ah donc yo koma osala kisi mpo na nga bongo monoko no solo wabi te eza monoko solo te naza na monoko solo te eza eloko moko kaka ayebisaki nga natia na salelemo boye abi donc yo koma osalela nga kisi nazalaki a nazali na vie ya pasi nazalaki na yo Nake pe mosika na tangi nasali ba etude na nga namoni pe basi ya modèle na modèle kuna soki nalingaki yo te na ngai nazonga te naya ko installer awa mais nga nazongi po na s'installer awa po oza mwasi na nga nasepeli no tosala vie na biso en plus pe nabotisa na nga yo te oza no pe na mwana na nga te eloko te soki nalingaki yo te nakokaki na nga pe kobwakisa yo kaka mais sikoyo omoni ke na ye mpo na yo. Sikoyo ndenge nini obanda kokende ba nzela moko boye balakisa yo ba biloko ya mabe? Ndeko na biso azangaki mayele, asilaki mayele, alobaki abi malamu naloba verite. Mpo soki nabi verite te ekoyela nga awa mabe, ekoyela nga ndongo ba mama balobaka ekoyela nga ndongo, ekoyela nga mabe. Malamu naloba verite o. Ndeko na biso alobaki verite o, alobi verite. Omonaka moyibi sese ayibi bakangi ye ozangi mayele ah mayele esili oza so na choix te ndimi kaka ti ndeko na biso mpe andimaki alobi te antuka limbisa nga bayebisi ye nde mama kende kobrose kende kobrose mpo monoko otindi oloba boye solo na solo kende kobrose Ndeko na biso ake ko brosser na departement kuna aza kaka mwasi ayebi ndenge nini elekelaki na ndenge ebongisamaki me mobali vraiment asepelaki te mobali asepelaki ata moke te mobali azalaki na esengo na ye te abi mbala nsima komeka te komeka te ngai nalingela yo bongo nayebeli yo bongo ndenge natikela yo ndenge fale nakutela yo Mbala sima ekosimba kutu lisusu te komeka te abi papa limbisa ngai limbisa nakosala su te asenga ba pardon lisolo ya ndeko na biso namemelaki bino yango oyo bandeko yango sikoyo nga mama mimi selunga telema nayaka na lisolo ya pamba te fo mwa conseil ezala po tozo vivre na mokili oyo bandeko mokili eza na makambo ebele eza na moto mosusu na akutana na ye na likambo te eza na moto mosusu azokanisa aza mayele azokanisa bato aza na bango nde baza bato malamu obie soki balakisi eloko boye fo asala yango bandeko tozwa mayele bato ebele Bato ebele ba ndeko lobi na tali na Facebook ndeko mwasi asimbi kisi po abatela libala epesi mabe epesi mabe epesi ye liboma ye moko akomi liboma akomi kobimisa bakisi nasimbaki kisi mpo nakanga mobali na nga amonaka kaka nga bandeko na nga conseil na nga eza nini na masolo oyo na lisolo nabeteli bino zala yo Mama zala yo. Lelo bato bakoma mayele ebele ozomona moto mosusu osali no 20 ans osali 15 ans na mobali na yo otikala kotia eloko te mais kaka na 17e année na 21e année, année na bino motu moko boye aye kolakisa yo mama mimi e omoni e eloko e ndeka lelo tokomona ba coach ebele na ba facebook na ba youtube ba coach na ba coach hmm? ka coach tasi te ba coach bakomi ebele na ba coach oyo bazokoche mabala bato yo soki oza mayele te olobi ye nakei ye nasomba produit oyo nazongisa boye nasala boye ndeko na ngai nasala boye nazongisa boye natia bitiatia biloko ozotia wana oyebi nano 1 ba inconvenient nango te 2 ekoki kobebisela yo mpe libala 3 obebisi vie na yo mpo ndeko mwasi wana na facebook azwi liboma likolo nini ya kokende kokanga mobali mpo amonaka kaka ye amona basi mosusu te mpo ye alobi vie ya afrike ekomi mpasi eh? malamu azala na mobali ne ye moko ke bato mosusu bamonele mobali na ye baya kosala ye virunga. Ye azanga mobali obe babanda kokabola ba depense me tala oyo eyeli ndeko na biso. Lisolo nabeteli bino mpe tala ndeko na biso ndenge alingaki abebisa libala na ye mpo na nini biyokayoka bitiatia. Bandeko mama esika bozali zala na yo yo. Soki oyebi deja osali 5 ans na mobali na yo, osali 2 ans 3 ans, osala no eloko te. Bongo camarade moko bokutani na ye kaka ina un an kaka obe 2 mois ya vie na yo aya kolakisa yo babiloko moko boye oyo yo deja so owumeli na mobali na yo osalela te. Tozalaka mpe nanu mayele bandeko, tozalaka nanu mayele. Eloko moko boye ndeti nga mama Mimi Selunga nasalelaka nanga eloko te. Nasalaka te ke oyo nake epa koko moko nake so epa nani. Mokili ekomi mabe bandeko. Na Afrique ebebi, Afrique eza ya kobeba. Bato ba, ba jeune fille, ozomona jeune fille ya moke me kisi bango babenga yango eza kisi te, babenga yango bokoko. Me bokoko ya nini? Soki totali bien bokoko, bokoko mosusu eza ni bokoko ebele, bokoko eza kisi. Ntango deya ozozwa mobali ke yo mpo olamba motema mobali, mpo oganye motema mobali, mpo mobali alingo mingi, bandeko eza ni eza kisi ti. Ok, fo ozala yo, bolingo eza naturel. Bofanda na mobali na yo ndenge bozalaka. Bandeko, nga ndenge bato ebele balobaka, mwasi mpo mobali alinga yo, zala propre, mwasi fo azala boye, mwasi fo ba, ba make up, mwasi fo eza nango eh, ba biloko moko to ekompletaka me bolingo eza nango te ke mpo otiaki oyo, mpo otiaki make up, mpo otiaki soki nini, mpo nalati boye yango mobali na nga olingela nga wana eza ba eza ba complete eh, babenga nini eza nango kaka kokomplete kaka mpo obakisa kaka mwa babiloko ndenge ezalaka me bolingo bandeko na nga bolingo eza eh. Bolingo ezali eza na bato ebele amipetika kobanda lelo ti lobi me mobali kotrompe na kotrompe tromperie na tromperie mobali abima kende bakoma kobenge putu bikini pete me mwasi ne soki otali ye ya ndako na bamakango mobali aokezwa libanda bakokani te. Soki otali mwasi ya ndako obi yango papa oyo aa na kindoki baloka ye ou eza nini? Mwasi kitoko boye me ye akende kuna akende kuna mpo eza nini bandeko? Beaute ya mwasi elobeli mobali ne eloko te, mobali azokende kotrompe na kotrompe. Yango nga nalobaka bolingo eza naturel. Bolingo eza eloko eutaka na motema bandeko. Mobali no soki alingi yo, alingi yo. Mobali na yo soki alingi yo akosunga yo. Mobali na yo soki alingi yo akolanda bato ya libanda te. Mobali na yo soki alingi yo bokozala bien. Bien wana na kati ya ndako yango wana nde esalaka ke bozalaka kaka bien, bato bamona lokola kotia mobali no na kisi, eloko nyonso koluka pa mobali no akopesa yo mpo bozalaka deja bien. Libala eza nango naturel, eza nango eloko ya Nzambe. Libala eza nango kisi te, libala eza nango te ke fo nasimba boye, libala eza nango te ke fo nasala boye. Non bandeko, baleki na biso ya mike bozokola, bokeba na bisimbasimba na bitiatia. Moto mosusu okozwa no kaka sheri okomi kotiela tiele babiloko, otia kumpidie, otia mpeve, otia tangawisi, otia soki nini, otia soki mbuma nini, otia mbuma liboto, otia soki eh, biloko wana nyonso ozotia mobali yango mpe na suka abali yo te. Tala bato nde bazobebisa apres lobi okomi kotelengana telengana oyo agote boye amoni yo mabe oyo mpo nini babiloko moko oyo otiaka babiloko moko otiaka tiaka oyebi te mpe oyo otiaka tiaka yango wana nde ezosala ke ekendisisa mibali mpo moto asali nano eloko wana oyebi etension asalelaki yango te moto mama wana asalaki bakisi wana bamama misusu basala bakisi bani wana bazalaka na bango na misala mabe ntango azosala bakisi ne azotuta yango azoloba bamaloba na ye yo ozokanisa kaka ndenge aye oyo eza mpona boye oyo eza mpona boye nzokande azosala bakisi ne mpo edetruire bato mpo edetruire mabala edetruire bolingo bino bozoyeba te oza no complexe mpo bacomplexe na bolingo baza ebele basi ya bacomplexe baza ebele bandeko bondimela nga omona mwasi eh? Mwasi aza complexe ya mobali na ye. Mwasi aza, aza na complexe makasi, aza na confiance ya ye moko te. Mwasi alingi bitiatia, akende kuna yoka, amimonaka ne kitoko te. Amonaka kaka eh, balobaki kutu mikolo oyo eloko moto eza na mode, balobi kutu eloko oyo intel soki nabengi ye, ye pena azosala eloko ezokanga mpenza machine, ye pena azosala eloko ezotelemisa. Ndeko na nga, Mobali soki alingi yo, soki aza mpenza mobali oyo Nzambe atindela yo, mpo omoni mingi baobala mibali oyo baza ya bango te. Mobali wana obali, Nzambe te moto atindeli yo, mosusu ozwi ye na makasi, mosusu ozwi ye kaka mpo omoni otuli kaka tokende kaka. Me mobali oyo Nzambe atindela yo, bandeko na nga bondimela nga, mobali oyo Nzambe atindeli yo, Ata oza na suki ezo lumba solo akolingo ka bongo ata oza na kutu mabe ata oza na ba bouton akolingo ka bongo ako comparaka yo jamais na mibali na basi mosusu ya libanda mobali no pene oyo nzambe atindela yo numero ya chaussure na yo ndeko na nga meme mabele no ekweya lokola ba chaussette Alingo ka bongo. Aa na temps kende ko tromper yo te, aa na temps kende kozwela yo ba mbanda te ke oh kutu wana namoni tolo na ye soki ndeni. Omoni tolataka soutien po yo mwasi faut un nanu yo moko miyeba na obima kitoko po ngai pena faut nabima kitoko po na nanu yo moko. Mingi bamisalaka kitoko pona kaka mibali. Pona kaka mobali pona kaka libala yango faut nazala kitoko non zala kitoko nanu pona yo moko milinga nanu pona yo moko comment expliquer yo omilingaka te molingi mobali alinga yo olingo ndeni milinga nanu yo moko bato ebele bayebi komilinga te bazoboma nzoto pamba toboyi te ke libala balengelaka ngo me bandeko na nga mabalo ebele bazolengela lokola maki Mobali soki alingi yo aosokolela yo basani otinde te, akolambela yo fufu otinda no ye te, ekosenga nango pe ba biloko ya makasi makasi te, ekosenga nango pe boswana te, aolambela yo fufu. Mobali soki alingi yo omona pe ofandi na mbetu ayeli yo penda asaleli yo pena oyo biso tobengaka frühstück na, na Deutschland ado asaleli yo frühstück asaleli yo pena donc dejeuner ayeli yo mama zwa osali kisi te osokolaki na babiloko soki nini te osokolaki na yo na batangawisi te obakaki no bamindongo te obwakaki no eloko te kaka mobali na wana me eza na bato ebele bandeko mobali abanda banda kotia banda bayebana mpo deja ya na basi mosusu basiendesa yo banda bayebana na mobali asala sala sala ayebi biloko nini asalelaka donc biloko wana soki ezangi esimba te eza na basi ebele baza bongo biloko wana soki eza te ekosimba te deja mesana nango siko basi yango mpo basalaka biloko wana fo omona nde batrompaka bango ti Oyoka mwasi azo lela na ba prière okanisa olela soki nini nzoka olela mi nyonso na oyo mpe nzembo balobi nini nasali te basi wana baza ebele nini nasali te nini moninga asali te papa nini moninga asali te moninga akendaka kotiaka batangawisi moninga asalela ko soki nini me yo olobi ye te otrompe ye kaka yango mpo eteya bato ebele zala naturel Ba produits intime eza nango pona biso basi ke faut sokola boye surtout na tango na biso tolekisaka ba periode na biso eza na bato ebele ye asalelaka soki nini asalela eza nango mabe te mais oyo toloba osimba kisi pona libala okende kotia bitiatia tala ndeko na biso nde akomaki monoko solo yo mutu na naturel nzambe asali yo mobali na yo asepela na basoyi na yo asepela na monoko no ayoka yango jamais solo mais mokolo otiaki bitiatia mobali ayoki monoko solo awese elukeli yo makambo chance kutu mobali pe kaka akola donc acomprenaki yo kaka faiblesse na yo bon elekaki ndenge elekaki wana bo soki libala ekufa ndeko na biso soki libala ekufaki po bele pe libala mabala ekufa Bandeko tokeba na bitiatia tokeba na kolandalanda mpo na nga libala eza naturel mobali no akosombela eloko moko oyo kutu moto asimbi kisi basombela ye te mobali no akoki kosalela yo bamakambo moko oyo kutu ke moto moko bas, donc amimona se ndenge basalela ye te me yo kaka wana bamonako ye kutu eboye me mpo ani bato ebele bazalaka na bajaloux libanda kaka kuta azalaka ntina te me nde batingama na ye azalaka nde kuta elongi mabe me nde batingama na ye. Bolingo nde eza vrai, eza naturel. Yo batingama na yo te mpo oza kolo bitiatia. Oza complexe ya yo moko. Omimonaka no kitoko te, omonaka kaka osala kitoko kaka mpo na kaka osepelisa mobali. Liboso misepelisa yo moko mama. Misepelisa nanu yo moko, milinga yo moko. Bato ebele baokende kozwa bakisi, bato ebele bazokende komona pasi, bazobitia bitiatia mpo na nini? Bamimonaka kitoko te, bamimonaka valeur te. Bandeko, conseil gratuit. Baleki oyo bozokola, botika makambo ya kotiatia. Yango tozomona nombre ya ba divorce pe ebele. Ba cause mosusu eza kaka bitiatia, koyeba ebele. Yo ozomona oyebi ebele, nzoka oyebi mokie. Ozokanisa oyebi ebele, nzoka oyebi na yo mokie. Oyebi ebele te, po yo oyo otia, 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 oza naturel te. Otie oyo, otie oyo, otie oyo te, kesa, ozoyeba kutu nanu yo moko nanu odomine biloko otiaka te, odomina yango te, oyebi te soki esalako nini, oyebi ba effet na yango te. Faut kokeba bandeko, faut kokeba, kokende koluka libala na kisi ekozongela yo kaka mabe. Kokende kokanga mobali ya bato po alinga yo, bokofanda 2 ans, 3 ans, 5 ans, 10 ans, osalelaka bakisi, mokolo ezali bakobwako biloko libanda po mobali eza ke bakotia ye lokola ke amona lokola balongoli ye eloko moko boye, atali sikoyo e te ye te. Yango toomona ba divorce pe ebele. Basi tozala biso, zala yo mama, tika ba bipanganza, sala beaute na yo eza normal nde tosalaka beaute na biso boye. Soki oza moto ya kotia ba make up ebele ebele wana etali yo. Soki pe oza na moto ya kotia normal otie na yo. Lata po na yo, lata kitoko osepelisa nzoto no mais kozala te moto moko osala ba makambo moko po kaka osepelisa kaka mobali, yo moko omisepelisa te eza mabe. Yango ebele bazokende kosala ba bisalasala, asimba kisi, akende kotia eloko na lilemu, atia eloko na, na, na machine na ye po nini asepelisa kaka mobali. Alepesi yo ba retour. Zala yo mama e, zala yo ndeko mwasi. Bozala bino, botika bitiatia wana. Biloko bato ebele bazotia, bozoyeba pe te, ezoyela bato ba maladi. Maladi mosusu ekoyelo boye, obosana, oyebi te eloko moko boye otia yango eyela yo maladi. Bitiatia, bitiatia, bandeko, bitiatia. Libala moto mosusu esali 17 ans boza na bino otiaka eloko te, bokutana kaka na camarade moko boye kaka na un mois ya amitié, aye olakisa yo pe oke mbangu oke somba, mais ozotala nao 17 ans te, ozotala nao 20 ans passé te, bozala na mobali na yo otiaka no eloko te, alinga koka bongo, afandela ne yo, akraka yo kutu. Mais omona mwasi alingi kaka, aza na confiance ya ye moko te, ayoka kaka boyake, ayoka kaka boyake. Tokeba na bato tozopesa matoyi. Moto mosusu soki amesana na bakisi na ye, tika ye amesana na bakisi ne ye moko. Yo osalelaka kisi te, kosala kisi te, kosala kisi te mama. Bato ebele bakisi ezoboma, ezosala mabe makasi. Mingi bazozwa ba problème meme na ba kobota, oyokaka moto akoma na problème ya mabota. Po nini asalelaka chéri moko boye eloko moko sacrifice moko boye nasala natia bitiatia. Chéri yango pa bala yo te, sikoyo tata bato abali yo lelo na ndako, ye nde akomi kosubir ba conséquences. Po yo ozwaka bitiatia otieli chéri moko po yo bamono danger. Bamono danger. Tango otietie bitiatia wana bamoni yo danger. Aleki aketi, fala balwa bala yo pe te. Mais otia bitiatia. Sikoyo faut bomona ke bitiatia yango botiaka wana esalaka eloko te. Tia Nzambe na kati ya centre ya libala na bino. Benga Nzambe. Sokola libala na bino na makila ma Yesu. Okomona. Yo moko okomona. Okomona. Bwaka kuna, bwaka kuna makila ma Yesu. Loba Nzambe, monoko na nga tondisa makila ma Yesu ekoma sola parfum. Machine na nga ozobwaka makila ma Yesu na machine. Omona papa osepela no kaka, omona kaka lailai mikolo nyonso, amona kaka kitoko kaka mikolo nyonso, amona ko kaka soki ndenge nini kaka mikolo nyonso, amona ko kaka Oza kaka kitoko mpo makila nde ozobenga makila kuna. Makila fo obenga yango partout. Botika bitiatia babiloko ya banganga wana bozokende kosala ezobebisa bato ebele. Toza na masolo eh? Toyoka mwana moko ya mokie boye makambo asala e otali mwana mokie ndenge azwila mobali okamwa olobi wow. Tala ba jeune fille nde bazobeba. Tala bana mike omoni mokie na age mais ayebi ebele koleka yo mama Mimi Selongo ofandi awa makoko aobenga kutu makoko mpo ye ayebi ebele koleka lelo ti lobi aleki yo na mosika. Mais boyeba ba conséquences ya biloko oyo bozosala lelo ezali mingi bazolela. Mabala ngo basalela ba sacrifice, basalela boye, basala makambo ya ndenge na ndenge, babala bango pe te. Chéri yango pe abala yo te, akenda kobala ne mwasi moko oyo obengaka koko wana, elongi mabe wana, yo oleki ye ti, mais fallait babala yo. Yo obandaki kotia bitiatia fallait babala yo, omoni ke babali yo te, tango mosusu mobali wana mwasi wana ake bala atia ata bitiatia te na vie ne mais baza lelo baboti bana. Sikoyo yo moto ya bitiatia ozotelengana kaka wana, oza kaka wana ozotelengana kaka, okoma yaya quartier, okoma motema mabe pa baninga na baleki. Mpo nini? Oza na confiance ya yo moko te, oza na yo motu moko omimonaka no eloko te. Soki balobi kaka kende na gauche oke kosomba, kende na droite oke kosomba, sala boye na lolemo oke kotia. Zala na confiance ya yo moko. Mayi na yo, mayi oyo Nzambe asali eza kisi mobimba. Napekisi na nga bato te oyo aza na eloko na intime banini asali eza nango mabe te. Mais tolobela nde bato oyo bazoke kosimba bakisi babiloko boye mpo notia mpo balinga yo. Libala eza naturel. Libala basimbelaka yango eloko te. Zala kaka yo, zala no naturel, tia kaka Nzambe kati ya libala na bino, na centre ya libala na bino, oyoka bilengi. Baoloba osimba kisi, baoloba okanga papa na kisi, yo oseka bango. Po kisi na yo eza makila ma Yesu. Donc eloko wana yango nayaki na conseiller bandeko, tosolola na bandeko ya nga, bolandaka Mimi Selunga na bino, ayela bino kaka ba conseil, ayela bino mateya pete, po esala bino ba c'est bon ba bien makasi. Oyo eza décembre, mikolo toya na mwa ba recette ya ba gâteau, ba biscuit, ba nini pona tosepelisa bana biso na bandako. Wana ezalaki lisolo na nga na mokolo ya lelo, napesi bino merci, bozalaki wana bolandi nga, pe Nzambe alola na nga apambola bino. Tokutani lisusu na prochaine na prochain numero soki Nzambe akozonga te. Ba oyo nyonso bozolanda, bozo commenter, bozo liker, Nzambe apambola bino. Nazosepela ba abonné bazomata se komata. Nzambe amona bino. Bopartageaka ba video, partagele moninga, pesa moninga lisolo ayoka, hein? Esa moninga be bandeko, toyeba kotambola na kobanga Nzambe. Ezosala genre na bomoi na biso, ezobakisa ba 1 plus. Tambola na kobanga Nzambe, tika complexe, milinga yo moko, Nzambe alola kosunga yo. Wana bandeko na nga, nalobi na bino lisusu banini, ba bye bye.